Tosenga epai ya tata nzambe mokeli. Tata mokeli, zambe ya bakoko na biso. Zambe sambe la kikimpa vita. Zambe sambe la kimfumu kimbangu. Zambe sambe la kitata onda. Zambe sambe la kimpadi. Zambe sambe la kibangunza. Mokolo lelo, tata mokonzi ekolo. Félix Tshisekedi Antoine, Congo ezali pona ba Congolais, bokonzi ya mboka, topesi ye na maboko na yo, nzambe ya bakoko na biso, nzambe ya bangunza, pakola ya mafuta, tika te, Congo ya lelo, le 20, ebengama Congo ya sika, nata mboka oyo, ekoiko dirije na ba étranger te. Mboka oyo ekoyiko dirije na bapaya te. Mboka oyo namwana na yo Félix Antoine Tshisekedi azali mwana mboka. Bakela ye, batela ye, pesa ye kimia, batela ye, pesa ye makasi na kombo ya nzambi ya mpungutulendo motina mite mwanji te ne tata. Batela Félix Tshisekedi, pakola ye mafuta, pesa ye mafuta bangunza, pote azali mwana mboka, azali mopaya te, pesa ye makasi, tambusi, tambusa ye, pesa ye kimia, nguye bangunza, nguye pungutulendo, ezala na ye, uta mokola lelo, na misala na ye, pesa ye makasi, abunde tumba, alongo bangunia, oba kolukaye, topesi na maboko ya bangunza. Oba kolukaye, bakuta na nabiso, tikate, kimia na ye, makasi na ye, uta lelo. Kosika na maboko na ye, na kombo ya tata nzambe, ingeta, ingeta, ingeta.